fois, double V, radio. Matondo mingi toke pena lo mango penza epaya muta na biso otomoni ya koti muta mutangana tupesio maloba tuzali kolobela bongo likambo pena ya bantua disi beto bantuka kongo kintua disi tufeti landa malombo kayo mutanganga fungola mikro malombo kayo mutangana zali na koko so toke mango alo oh. Matondo mingi bozo kangai toyoki yosiko matondo mingi zamba na ngali bozo na kati ya Kongo dieto pe na sepeli mingi na bozo pesa yenge na bambuta nyonso na bayo bazo kabiso na minito yo pe na lingi na pesa mwa il est nanga par rapport à leadership non qui que bambuta balobi ba pesi ba idée na bongo ba pesi ba version na bongo ya leadership eza ya solo donc tout presque a déjà été dit ngana ko bakisaka que tozana ba leader na ndenge wa mindele ba koma pour tozana kati bamboka oyo tozoko la kame mo makambu oyo ko sesa biso plus tard eza na 6 types de leadership tozana leadership direct c'est-à-dire que mutu oyo azo tamu sabatu ninga balobaka au doigt et à l'œil donc aza très direct donc aza ko tamu sabatu à la baguette tout le leadership ya chef de file c'est-à-dire que aza mutumo exemplaire aza mutumo ko oyo aza na une certaine force aza mutu oyo azo linga asal makambu nyonso kitoko asa makambu ndenge oyo longo bani donc tokoko tia fumu kasavubu na kati ya leadership chef de file. Tozo na leader o aza visionnaire. Visionnaire, celui qui voit loin. Ozo mona makambo deja ndenge zokeni. O aza na idée oyo azoko bengisa batu nyonso bakota na kati. Ne mwana nsemi fait partie de leader visionnaire. Tout comme Martin Luther King aza na mwa vision na ye. Oyo po ete mkulu ezali batu mwinu na mindele bako wako sangana. Po ete mkile ko otambula kitoko. Donc, ne mwana nsemi, toyo chena kati ya cadre ba leader visionnaire. Toyo ba leader o bazwa leader collaboratif. Donc, ye, eloko zo konte nanu ezali équipe. Ou ezo konte nanu ils allent ensemble donc ils allent nous yéter en tant qu'individu ils allent yéter parce qu'on impose moi ma communauté locale la leadership direct mais yé aligné était binonyonso pour évoluer ensemble binonyonso beaucoup à co comme un but na binon pour être ils allent résultat moko boué au bâtiment sur bako c'est plein zéla moko alors besoin de leadership participatif oh ils allent mutu oh yo ils ont la capacité ya kozala lokola wakotia batu nyonso d'accord aza na capacité ya convaincre batu po ete batu nyonso bakoka adhere na idée moko boye aza na capacité ya convaincre batu ba participe po na événement moko boye donc wana bazobe yango leadership participatif et puis tozana leadership ya suka o mikolo bozoka mingi me o coach aza coach na ngai aza coach na ngai na fitness ou aza coach nanga na boue. Donc on a ba leader moko oyo qui croit en vous. Leader oyo alobi que vous avez la capacité ya kosala likambo songolo pakala. Eza leader oyo azo ko peso makoki oyo kasa vous nango te alors ko za nango. Donc azo fungula yo moi bongo na yo place yo oyebite ke makamba kitoko eza kuna. Azo peso confiance na katia confiance en toi et grâce à cela Yope Okomata, parce que il a su trouver les mots, il a su trouver la manière et il a su trouver le temps pour être à peso force pour être lobby Yope Okozala ou ako bimsa ba qualité na nyonso oyo nzamba pesai. Wana okana na luba pona poko lilo. Matondo mbuta na donc si maluba na misa. Matondo mingi mbuta na biso ngana tokembango epai ya mbuta na biso Riva Paulo, Mbuta Riva Paulo, maloba mboka yo. Matondo mi opesa ngai maloba, na lingi na pesa mbote na baninga nyusu bazana kati nlembo, nzo lile vovula kikongo. Nde vukila. Eske nde nda vovula kami kikongo? Ria mbogo. Tonde, tondele. Nzo lile vovula, nzo lile vana sate mbote kwa mpangi bakulu bena mumkati kwa radio, tuti yambila yao kukimosi, yantikila kuna yani mosi,
mfumo sunda onde ye yaya yaya grand frère Anzambi tulanda tibe bakulu bina lubaka lutambula mboti zenu kwa tukini kwa mono wa mpangi nzole mpevano mboti kwa yani tatanlongi mfumo yani mosi mfumo mwanda nsemi kuna kavuendi kabaka mboti zetu si je nzole levu luvuvile ntomele yangala la kibeni kadi yena ya mfumo wa mene nzole levuvile mama leader mama songi ya nzila mambu mwati keleka kinkulu keto ntuwa adisi wakala ye ntansa ya nkumbwa ntuwa adisi ya kala ya special kaina diaka onsu tutimona mulumbu unki huko muntu wabuo kilanga ntuwa adisi kena diaka ye ntansa ya mosi kwa onsu bakaka betu wakala yetu tutunye futu kila ntansa ya nkumbu ya ntuwa adisi tuvana kibeni yo mfumu safedirke muntu angu bankake tuwakala vuba kufonge ntuwa adisi wena kibeni muntu wa special unelikala muntu wa ordinaire ko kulendikala muntu wa ordinaire kadi munakati kwa wameme mumosi wa nata sifena pe bantu bina ba kabena ordinaire ko bantu bina ba ordinaire donc nge futikala kulendikala ordinaire ko donc ntuwa adisi nduna wona muntu mosi wona ye parti mosi ndambu mosi ya mpeve ndambu mosi ki muntu lenda tanga mambu ndambu za zonso no savedike muntu unakoka mbonso bavua ki France ki n'est pas limité lenda mona kwanda donc yan lenda vuva mambu mena kala mambu mena kuiza mambu mena meti luta lenda zayamu. Donc ça veut dire que mon France ba vova nga vo yandi lenda vova mambo mena kuiza ça veut dire certitude yandi zeivo mkango mnginata vo tuele munzile mukundambo enyi mambo mafiti kuiza vo tuele kunzile mambo mafiti kuiza yani ka yandi muona nga kwenda wonse ba kamba udo yani une vision mosi yanda perspective zanda kalendi muona kako vo kanda jamika kwa kafiti mwona kangu wa mvimba kangu wa Kongo kadi kangu wa Kongo wanene wena kangu wa Kongo wanene wena lukani kafiti mwona manda donke betu kwa ndalu zoli kuenda fiti mwona mpe fiti kala evizio ya nda kadi kwa ndalu zoli kuenda donke leader jamuda mwona mfiti vana yon sasa yante te kafiti kala muntu mosi wena ye wazubu kwa wana ye contact za zonse kwa nke kwa nkangu ye kwa bankulu donke bonso tumweni wa mfumu wana nsembi yani uti rampi sa zi conditions za ingi paske ba mfumu za kumaka mfumu za ordinaire donke wena kaka donke ile nome watula vana ile vote mfumu wena ya mabankama kinkulu kieto mfumu wakala muntu kakala solo wanga anodini mako kakala kumsolo wanga donke kaparazaro kaleni kala kwa muntu taluta kwa no yaka ya okota na asamble na biswa deba kumini chef no makamu kama kala ku wunu kiki muntu solo lo mfumu kafeti luka mtangu zaka kafeti luta kutu zi ceremony za ingi kafeti kota munzila za yingi tangu zaka kaka muntu mosu wafilwa kwa banka haka donk tangu zaka revelation bantu ba muntu fitukuze vere vese kwa mfumu wenu unayenu vakati donk kalusosi ku yandi mchamona donk ntansa ya kimfumu kaina diaka neti kai tutamona unu kyo president de la republi basali ba election ba nini ya mamu mindele ba hizi ba hizi mao ba yetu kama kala una kwa kala sala election presidentielle kwa election kaza kala ku donke nzole vuvavo mfumu kafuti kala nduna wote remplir zi conditions za kimuntu ye conditions za ya kimwela ya kimpeve voilà donke nzole vutu ya nerewa kisimba mambu kwa donke lu mvene mvutu di mvuva va meza kile kanto mfiawu kilikibeni mu autoriza solo mvene merci matondo mingi mbuta toleki mbango kuna epa mbuta na biso wa Nzambi akusabu mongongo kongo sima opesa bongo maloba epa ya nkosi ankento aibisa biso penda epa ya uti ntuwa adisi, nengini toko yebila ntuwa adisi. Biso awa tuzalina bikanda, tuzalina mwana ba ideoloji, na juko tangela bino l'ideal de bunu de mayala. Ekripa, ntuwa adisi yetu mfumu eto,
ne mwanda nsemi ne mavoma nkosi nkosi mbakala matondo ya mingi na balandi nyonso balanda kabiso na 3fois www.radiocongodeto.com ya solo ezalinga iwa bino mbuta na bino kailwa nzambi mfuma nanga kongo nkele mosiku kongo wenda nda sumika kansi kwendi sumonako na zalina bino katina tango oyo matondo kwa zimpangiza onsono zeti kutulanda mtango ya yi mukatikia Radio Congo Dieto, mono weno mbuteno, yetikululanda ngwidi mamonsono lotivova. Keleka nsamu unayeto, nsamu wantua disi. Nsamu wantua disi, nsamu wambotebeni kadi. Ponso kwa, kwa fulu kikalanga bantu, kikalanga mfumu, kikalanga ntua disi. Ntua disi, yani ntua disa nkangu, vananga mambu kwa nkangu. Ntua disi, wowo kafeti muna nga kuntuala, kafeti zayabwei, ngindu za nkangu zenina. Diawu, umamonso no tuvanga nga vanza, memu mkatikia nzo, nzo voka ina ntua disi ko, feti muna keba na babonso no, kabalesa tomadiata, bombote ko. Idina nsamu ntua disi, Luneti unu mukatikia Radio Congo Dieto, tunayekiese yangalala musamu o. Mamingi lumeni vova, umenditadisa kwa zimpangi, mukumakia ntuadisi. Tuadisi ikimakia mbote, kadi voka lunaye ntuadisi miambote ko, kanele lunanua na mvita, lunenda sala maonso no, ufeti monake, mambo maonso kama lesa kuenda mbote ko, kadi ntuadisi kamina miambote ko. Tuadisi umosi kaka ukalanga. Mutuwa disa nsamu mia mionso no mia nkango. Bonso bobo tumona ngampe vo lukubiki defeat vo mafua. Konso kima lukubika vakala ngambuta imosi ulutanga kuntua la mutuwa disa. Vo nsamu alufua vo nsamu wa feti wa longo kafeti tuwa disa mambu momo. Dina vo ntuwa disi una wambote kafeti vanga luzolo lambote ba bonso. Mukati kia longo vo feti ba feti diabo mbote. Kadi kyo bantu beti vutuka, bantu bobo ba feti natansango za mbote ke. Kunkinzi tutu ukidi, antuka tutomene dian kinzi wawo ukele wa mbote. Organizasyon yikele koko yikele ya mbote. Kadi avan basala kinzi wawo, basosele ntuwa disi wa mbote ze ima monsono. Lenda tuwa disa, nka angu buwei ba feti vangila maonsono. Bonso bobo, bwene nape mukati kia politike mu maonsono. Ye muzinzo za nzambi. Fontuwa disi, kena muntu wa mbote koto timona mabundu metifasaka na bantu, metifasaka na kadi. Mintuwa disi me mabundu, kabena kibeni, mintuwa disi me siki lako. Bibandi ya bibandi bizele mukati kia mabundu, idina totimona ke, bantu kabena siki didiko, kabetizaya, nkibeti sambi lako. Idina nsamu wa ntuwa disi, insamu wa mbote kibeni, luzinati, Kwa songa ngindu kwa zimpangi zeto, bato mazaya mulumukia unu. Volu kondolo ntuadisi, nuna umona anga kwa nda, mpasi mubenu. Tuadisi kafeti mona, kia mambu, metakuiza, nkinde ndavanga kwa nkangu, buwe nkangu kavovele. Buwe nkangu ketiyinda. Vumvengi diambu didi nkangu siwa yangalala, vumkangu siwa mbela, vosi watonda. Kansi vungu ntuadisi wa tivanga mambu kivangi kivangi, kantuadisi wa mboteko, lenda kulunata musumbu la kiambi, kangu, ufasa kene. Idina ntuadisi ikima kiambote, matondo, ikulufutu didi, mikro mieno, imvutu dimu, mvova kwa beno babonso no, bika nkembo wa tatanzamia mpongo, wakala yeno, musamweno luzinati mulumbuki ya unu, beno bakulu, ikulukaisi, ikuluveni mbote. Nzolele vovela muunu, mulumbu kia unu, mukikongo, pasinlongo, zimpangi zeto zeti kutulanda, kuangola, kukabinda, kukinsasa, kutsangano, kumatadi, bahua, kiansamu toti vovela. Yebe na kukimpese, ikuluveni yenge, pambuta beti kutulanda, andire kide kimpese, yenge kieno, samu toti vovela, wantuadisi. Tuadisi yeto bakongo babonso na tutomenezaya, tuadisi unayeto umosi kaka, longi ya Kongo ne makandala. Buabu kudiaspora, tumenitambula mbute yeto, sitansoni zeno, yani unantuadisi, untango yai kukatika diaspora ya onsono. Beto babonsono, tunakunimani, tuadisi wako yani, tuanwila, ibobo, sitomona, sitosalama onsono, matuvidi mfuno. Matondo kwa bakongo babonsono, bika lusakumuno, la batata bampungu tulendo, plasikila mubeno. Ingeta, ikulufutu didi, mikromen.
Matondo kwa yingi za onso no kangwa Kongo eno za onso no vraiment tolobili bongo likamba ntwa DC menato yo kasikoyo penza mbuta zeto nkosi ankento ala bizuli kambu ya ntwa DC ntwa DC enki ntwa DC fitilanda ou bien muto ankaka diaka fitilanda mudia ntamu zozo etu ntuka Kongo ntoto zeto tuzo mvita zozo za mvita mvutula kanda za Kongo mutandu za niti ya nitusu tuzole ndiaka kala kuna tinkutuko tuzolele eto za onso no tumasadila za mpeve za mike mambua kasi enki ntuwa adisi beto za onso tufeti landa ntuwa adisi yoyo enki matondo malo mbuta na yoyo mboga yoyo na yoyo directeur di biro politik mbuta sita nsoni zeno matondo malomboka yo matondo mingi yeyenge wapa onso no batu na mulu kongolo ulumu kia mpila yae mugunu kiaki aske teme ena yeto lider nani lider aza nani lider fwa zala ndenge nini toko kuko ye bake muto pinda aza lider ndeko moko alobaki wana ke lider yo moko omisala lider foba mona yona kapasite na yo na ndenge ozoko mema kominote na yo na ndenge ozoko defendre kominote na yo tango kominote na yo eza na pasi tango kominote na yo eza na ba problem na kati ya Kinshasa na Lobaka na République démocratique du Congo na Lobaka ngo pona ki fanatique te na Lobaka ngo ona mwanda mo experience o tozana ngo tukutana na batu ebele o ba leader o ba lobaka toza ba leader mais leader na ebite soki mutu moko akoki kupesa ngai yano na mutu na moko nazana ngo ya mwamuke o ayebi mutu o ayeba ni monde mobimba kombo na ye o ayebi yango eske mutu moko akoko yebi sanga o ayebi en tout cas mutu o ayebani mokili mobimba entel wazali leader o ba lobelaka a chaque seconde mutuna singa ya nona continue pour continuer ma solo na biso soko boyebite bolobi na ngato yebite na pese yanu keba ko bambuta pese biso ya no ya likambu oyo zali na ngo posa to yeba leader ezali nini epi na pese ki lisusu likambu ya ba leader oto yo kamboka wana ke soit disant mobutu eo kingandi mais qu'est-ce que vraiment un leader doit faire pour son peuple et comment reconnaître ce leader nazoko ya mituna na yonyon so bandela ki liboso oyo betekila ki marto ata moko na bosani te yangwana na tuna ki bino yanu mutro ayebani mokili mobimba si basi taki yepe kombo wana na metre kinsala tango alekaki Jésus-Christ mais soko tuni mutu oyo basambelaka oyo balobaka Yesu azoko ya azana nzela otuna ye papier nini akoma atika soki mutazana papier wana akoma atika kuma ideoloji na ye oyebisi biso yango bible wana eza bato ya boloko bato bakoma lettre na saint joseph soki na saint paul soki na nani nakanisi leader na lobi boye leader otoyebaki ba leader biso tolobela oyo ya biso leader oyo ase distingue oyo azokuwela mabele oyo ya ye po bato batunaki nga mutuna bino bozoloba kaka makambo ya leader mais alobelaka bakombo ya bato te basungulu pakatani oyo bakanga bango tusame soki mutu alobi ke toza na besoin to libere apele ya biso lelo oyo leader oyo biso toyebi onga na yebi oyo apesi nga baconviction ke ya solo leader azalaka ndenge wana ce n'est pas parce que aza ndeko na nga nalobaka ango me ne mwana nsemi soko tali biloko oyo akomi cela veut dire que Azali Soussou leader en République démocratique du Congo, mais si a dépassé ma frontière, parce que lobby, mutumoko na mona kayeka ka ami na Facebook, a pesinga ba conseil belé pour na makamwa parti, na tuni ah ba conseil wana o pesinga y vraiment na sepeli na ngoyo ozana mbuka nini, alobi na nga nazana Haïti. Oh, ah bon, hein? Bongo za ekolo nini, o nazaka mutu ya kote wana, oza wapo nazana États-Unis. Mais pour les conseils, vous pouvez wana dire que vous avez un oyo mwana nsemi akomaka nazana yango na tanga kango pe na chanza na lingaka lisusu na zalaki sango na longwa bo tomunike mutu wana ayeko fungula biso matoyi na mitu avec tout ce que j'ai appris na seminaire mais na landi
na tangi mikanda wana na koma na nga muta mwana nsemi se malheur komo conseil ya suka pesa kingai se malheur na bino ba Kongo bozoko yiba valeur ya mutu wana mwana nsemi te oyo wana ata akufi akokufa lisusu te ngai a nazali baleki na nga misatu si basali doktora na bango na biloko nyonso oyo mwana nsemi akomaka ebisi esko pesa okoki kopesa nga komo ya batu wana talubite yo continue kaka musala tango tokomona ke vraiment otikali na line oyo biso tolingi okokutana na bango okosola pe na bango pe ngai nakose organize naza na Etats-Unis awa vraiment namona ka meme mutu oyo aza responsable politique na Beden donc komo namelaka masanga te nake soki nazalaki na kisasa nde namelaki vitalo me nakene kosomba sanglia na ngai namelaki vert mobimba kolowanga donc cela veut dire quoi cela veut dire que leader oyo azali ke azoko transmettre ba connaissance oyo azali nango et pas la jeunesse jeunesse indimiye population indimiye et mutamuntu mwanansemi l'honorable mwanansemi azala kanakanda te plusieurs fois abenga batu na kisasa na restaurant ya Nzolantima pona kosenga pardon chaque fois tango organiza kaba fête na ye pona bato ba monique peut-être na sala ki boye na sala ki boye a sala kango c'est comme ça na lobaka toujours un leader c'est quelqu'un qui sait d'abord pardonner un leader faut être la visionnaire comme mwanansemi un leader faut défendre communauté na ye d'abord koto mona ba leader na mboka wana bazobo mabande ko na ye etali ete azamo consommer etali ete alors oza leader ya nini un leader il faut d'abord au défendre communauté na yo un leader faut à l'exemplaire o batu oyo bazana biloko oyo nyon son kaka koma ngana bani ko regretter na conseil o ba pesa ki ngai o ba archive mingi ezala kakuna na Kinshasa awa na mais en tout cas leader na katia Kinshasa wana o leader pona biso ba Congo eza kutu ya ko démontrer te parce que mukolo mususu yene mwana nsemi alobi na ngai mbuta sita loba na mutu o yalingi kokutana na ngai o atindi yo tant que je suis en vie je n'accepterai jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête ya Mukongo. Tant que nga nazali en vie, nazoko tala, nazana makati o bakoko bazoko pesa ngai, nakondima lisusu te pe nakondima te mutu abanda kobeta banzango na ye na likolo ya mitu ya peuple Mukongo. Yango wana tozoko senga, il faut chaque province pe bazala na ba leader na bango ya ndenge wana. Msatangu tokene na federalisme, mutu na mutu azongi pa na ye, mutu na mutu azobungisa kwe na ye, batu na batu baza na leader. Na katanga baza na leader na bango kiungi ya kumwanda soka lubi batu batelemi. Biso oya biso, akomi pe akomi, pe akomi pe batu basali tezi na oya komi. Ke esengo ya ndenge wano. Me, ba leader mususu, bako makakaka pona kukumbisa bakonji o baza na place. Ko bazwa bambongo me ye aza leader pona ko protéger pona ko guider pona ko amener peuple na ye na terre promise biso to senga ki mabele yango alobaki soko tozo défendre mabele cela veut dire que tozo ko défendre batu nyonso bazaka o bazana kati ya mabele wana soko zoko défendre mabele cela veut dire que même bato bakanga bakongo bakongo nyonso bakanga bango azoko défendre bango ce n'est pas toujours nécessaire akositaka bakombo mutu mfungulu bakanga ye il faut non mabele na biso soko ezali libéré mutu na mutu akose retrouver na ye c'est comme muta kinsala lobaki awa na ndenge yo to lobaki ba place na kati ya bundu ya mayala ezali nango ebele il faut que pesa occasion na mutu na petite parcelle na ye a contribuer pour que bisonio soto za la ciment longi waza leader na biso na leader na biso nde ye na bandunu bazana bango ya bango boye bikizenga olinga ye teme akomane mpaka me soko tuni bato apalo bako ye biso yoki akozala candidat aux élections présidentielles ikuwa na bango bazo kuwa na leader na bango na Equateur sikoyo mutanzala ki wana boye bi azali susu te azali na CPI puna
mais pour le moment, il se cherche baza pena na leader te wa koko telemao le non kuna na côté ya ki soki na ki vuku na soki wap baza na leader na bango oyo asala ka ba théâtre na ye tokutanga komba batute mais oya biso nde azoko bundila mabele na biso azoko bundila yo na ngai azoko bundila ntoto na ye te mais azoko bundila yo na ngai. Un leader, c'est quelqu'un qui est visionnaire. Un leader doit être guide. Un leader, Azali Moutou Oyo, ayokaka conseil abat. Il y a des leaders et des leaders. Pamoussousou, Azaka Kaba leader, Aza populaire, mais Aïbi Loka Lingite. Peuple, Pessie Nyonso. Mais comme Yemoka Yebi et Sika Koki ou même peuple Wanate, avant Naye, Azo Salaba théâtre Naye. Mais dis-moi, Bissou Tozana leader, Nabiso Nemoa Nansemi, Ayebi exactement eloko ye alingi et esikanine alingi ko mema peuple na ye na peuple nyonso parce que si le Congo central est libéré ba province nyonso pe kuzala libéré nous aurons un état fédéralisme oye kusala ke batu na batu ba bongisa pa na bango comme ça di moi mutu moko te akoya kuna na anga na linga na président non ça sera des présidents qui règne mais qui ne gouverne pas parce que mutu muna mutu azongi na mabele na ye akeko bongisa e pa na ye yango wana nde mwana nsimi atelimila yango ba bieka ye azala leader ngana zalaki na ba ceremony mususu na kala na kisasa mwana nsimi ye wana batondi mwana nsimi ake atelimi ake na ye na ye bisyo ezali kula mu pepe ezalaki ya ba musicien mususu soka ke ba fanatique pe ba ke na bango sutu soka lobi akoloba na yete ayaki kaka po akoloba te tango azo baluka batu pe ba telimi ba ke na bango ce n'est pas que ba ye busaki nga moi j'ai assisté beaucoup de réunions comme ça leader nde ye wana leader nde ye mutu azali songi ya nzila mutu akomema biso akomema nkango na ye epa nkango elingi ko kokoma soki nkango ezuba probleme fo atelema na yango ba leader mususu kaka kotambola partout bazoko boma bandeko na bango non eza probleme na bango te ils se disent le leader mais yo za leader ya nani soko za deja leader ya communauté na yote yo lingo za la leader ya mboka mobimba poko za la leader ya mboka mobimba te il faut d'abord mboka na yo communauté na yo ba soutenir yo pour que soko comme leader na niveau national peut-être ba tunyo so lukuba lukula ndenge mwana ntimi si atelemela mabele ya Congo central puis une autre photo za la semaine ye soko atelemili pour na ba tunyo so ba comprendre po ba se ba comprendre que non mboka wana po ezala développer to ke na liboso to appliquer application tout simplement biso toujours luka oyo ce qui a été décidé à la conférence nationale et souveraine c'était décidé que recommande un régime fédéraliste ba tunyo so ba yebi un état dans un état de fédération ba tokene na ba fédéralisme tokene na ba fédéralisme tozale susu na problème ya kolobate non batu na batu tozonga pa na biso tobungisa ba mboka na biso tobungisa ba province na biso ndengeza awo na poto ndengeza pa nyonso donc pona ngai leader il faut atika ba trace ba leader mususu ebele batika ba trace te pa koma eloko te soko kufi ba koika ko bosa na yo parce que ndenge na lobaki na que son âme se repose en paix ndakosukisa wana na zongi sila bino micro le 8 derniers mois oyo asalaki na kisasa professeur ndekuna ngai ntomankanza na bisi professeur opesaki biso honneur oza la première université après indépendance na mboka wana mais na age okomi nango au comité otikeli biso nini parce que batata na yo asalaki agident asalaki soda amoni pasi kwa kutuzo na klasi, usilisi klasi. Kaka pose uyo kipaki premier ambassadeur na uni, c'est bon. Me biso, bakongo, professeur otikele biso nini. Na makamu nyonso, ayibisa nga makamu ebele, oui. Donc, tous les jours tuza kovana na ye. Ti tamo na ke otikele na aéroport, pe azongate, ake kukufu. Ozoko pesa kuru na ba mindele, c'est bon. Mais est-ce que vraiment tata na yo, na mama na yo, mbongo ba futili yo na klasi? Ezali kaka opesa kakuru na bapaya. Tozaki nibiso misatu na mesa maya miso ikitie. Po ozali nakati ya mutu, nakati ya familia za na mbongo, yo tata uza na mbongo, bongo bana na yo bazoko kufa nzala. Uzo sali sabana mosusu soki ya wapi. Eske yo uza lider? Eske yo uza mayele? Mutu ya kukosa yo ono,
bino boza ba séparatiste bino makambozokolo bo mais non yo c'est bino bolingi monanse mi azala lokola bato mususu bazo boma ba bande kuna ye bazo boma ba lek na ye azo boma ba famille na ye azo lo ba ba kom alo bakate alo musala ya ki leader zani pourquoi to benga ye leader soki bande kuna yo bazo boma bango ozolo ba ile côté bato batuninga yo no makamo ile leki na libi bato nyoso ba lobi je mutoza bouche autorisé à mon ancien mon lobby le côté mais oh mais bango ba telemili makambo na bongo le kaka kuna na bakongo bazo boma bato a life comme ça o bazo boma kuna soki na na nane na na est kuna mais pourquoi ba telemili kanguta mais liwa okufa na masasi okufa na mbeli o esa kaka liwa il faut to telemela bato nyonso o bazo ko commettre ba acte ya ndenge wana yango wana leader faut telemana soko likama bapaya olubi soko likama yo moko okangi munoko est-ce que yo za leader leader faza la songa nzila donc pour le moment vraiment bolim sangai mais pona ngai un leader c'est lui qui protège sa communauté et qui amène sa communauté à la victoire et c'est lui qui défend sa communauté azoko lakisa nzela na communauté na ye. Tous les seul leader na Mbokawana en RDC ou avant si ba jeune azoko te bango comment être en contact avec ses ancêtres andeo ya mwana nsemi azate azalite kaka makelele ya pamba leader bakoka pe ko défendre bande ko na bango te kaka bazaba leader yango wana vraiment teme ya lelo ezate me moko ya kitoko eza malamu pou batu bayi bake di moins biso ba Congo tozali susu ba olferente po azolo bake tozaba leader te cela be dire akobi mungizila azali ki na tiankutu nde azoko mona te azoko sala sambla. Mais maintenant, le coup là, si vous télémi, to télémi, photos à la mika, même bois, les qui l'avant moussi, si comme on avant moussi, plus rien ne sera comme avant, un moukongo, kalendi, kaladiaka, natian koutou ya mounduko. Vos moines, vos mounduko, et à koukama, vos beno, mamou, meno, kama, bakongo, ki natian koutou kena. Vos moines, vos mounduko, et à koukama, beno, no mwana nse minzabi sabo ba lidere ba beno eh meme beta vonda population ya uba ko bavuba ngoko ba ko batadidi me mwana nse mi madi on l'attendait ngai sita na kufina note mutu atindi yo na kene pa na ye na ko kendete tant que ba Congo bazali envahi parce que ngai mwana nse mi tant que je serai en vie je n'accepterai jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête d'un Congo. Voilà un leader. Bango baya ko yebisa biso baza en leader, baza ba leader en quoi? Ba format batouté. Oh non, matinée politique, ko pesa cour. Est-ce que wana tsaki? Non, il faut transmettre courage oza nango na puissance oza nango comme ça soko yoza nango te bato batikali ne ba continuer. Donc ngana kanisi ke na katia RDC bino ba Congo, il faut bo sepela, bozala na esengo parce que du moins uzana leader o a telemili mabelewana tango zoko telemila mabelewana tina bato bazana boloko azoko defendre bango pour que lobby tozala lisusu minati ankutu ya batute de porteur de mallette kanisi matondo mingi soki mutuna mususu ekozala soko besanga lisusu mwa elobana loba me pona ngai na suki siwana pe na pesi yo eyano que na mona nanga leader te akoma biloko oyo mwana nsemi akomi parce que si traversé ba frontière quelqu'un azoye bisayo ke ngai baleki na ngai misatu mubima si basali doctorat na bango na oyo biloko ndeko na yo azoko koma eza esengo mingi nili ne prophète chez lui mwana nsemi wana tolanda ye tosia misaye tozala sima na ye ame mabiso po to ede biso nyonso tozala mika memu waleke la bamosi sika bana amosi twakula ntotwa beto ba Congo. Nous sommes pas des séparatistes mais tolimika ka oyo ba décidaki na conférence nationale souveraine. Eza mwana nsemite, na ebite suka zara kikuna pe na tunena anuteme ba loba kikuna na conférence nationale souveraine, il faut un état fédéral. Il faut un état fédéralisme pour bisonyo tutuke na fédéralisme. Chaque état, faut eza la fédérale, chaque province. C'était décidé déjà, tu appliquer yango kaka. Pour à la ligne, comme ça moutou na mouta zongi panaye, akeko développer panaye. Comme ça du moins chaque province eza na leader. Ou eko défendre ba ndeko na ye. Faut eko défendre ba na communauté na ye. Comme ça, nous aurons un président qui règne et qui ne gouverne pas comme ça, bah, assassinat, bah, empoisonnement, bah, loukounia, et si là.
matondo mingi na zongisi mikro kuna mpova kuna na studio pe ba o nyonso balandi biso soki mutuna ezali na za wana na zoko zela soki pe zate bo pesinga maloba na lobby to bo lobby a o lobby o limbuli nanu malamu te beno kaka ngabo abu mune ndambo yo yanka ikulu vene ya yoyo matondo mingi en tout cas tosili biso no sokolanda vraiment conscient kento a siliko manula. Alors na kutuna mutuna epa ya conscient kento ba o bazali koloba penza ke no biso tozali ko ndima ki leader wana te puisque leader fala ki nde kuna na kinga kati ake no kanga ake no kanga president Joseph Kabila abimisaye libanda ye akimi bakimi Joseph Kabila akomi invisible bakimi sienda po alors leader azali bomote yo okoponde batu wana lolenge nini malombo kayo na banzi leader ezali mutu oyo amemaka akula kabatu na ye o bazamba difficulté oyo bazoko loba makambo oyo nyoso na kingakati wana nakanisi sina ibisaki yo makambo wana ke biso ba Kongo d'abord nazo benga ba Kongo botika koyoka biyoka yoka botika kolanda bilanda landa mboka oyo biso moko ba Kongo nous sommes les responsables biso moko tuzaba responsable po tukula mboka na biso biso kakato biso moko soko tozui courage to kuli mboka na biso ba mindele oyo bakolana na bango ba o bazolo bakamaka makinga kati wana e komi ba distraction omuni ba distraction e komi belé tanto lelo boko sala grève tanto boko sala grève te tanto boko loba o eza ba distraction biso ba Kongo mena photo se organisé na photo se organisé po ba mususu balanda ba utaki ko benga ngai par lobby mutu moka yebisinga omuni makambo binu mbozoko sala biso tango toko tomboka soko to yaki ko envahir binu parce que binu mbozoko telemate abenga kinga lesusu abe meto telemandenge nini mwana nsemisi ya telemaka binu non parce que clé ya démarrage eza pa binu ba Kongo batu balinga te memuta sita soko to talemaka mo independence tango batu balobaka o binu ba Kongo bozolo baka nengo wana est ce que binu na binu boko kiko yokana mais biso si to prouva yango na monde mobimba na lobela ki makambo ya association ya ba Kongo awa ezala ki mibale mutanzenza lanu yi mutaza ki president metango mbake na reno balobino foto yokana na bandeko na biso bazana ba fleuve ba ye balobino en tout cas biso to lingi soko bolingi to sangana il faut présidence et y a pas mutamutu kasabu balo me mutanzenza lobaki ni mais problème ezate soko zana ba objectif moko mi problème za wapi akamati présidence muta mtu kasavubwa ye ba Kongo nso wale pona biso tozo kaka independence biso ba mususu te metangu leader na bango alobi muta mtu kasavubu te non il faut to salisa ba tupe mususu oyo ba funga minanu misu te na matoyi toza ba ndeko il faut independence totale ba tunyoso na kacha bureau politique ya bako ngabalobi mana mavovele mbuta muntu kasavubu mana kaka nzenza lando alobaki teke non parce que nga mtu nzela ki nga president yo ye wana makamulobi biso tolinga non beto mfumu kaka leader kaka basala ki tu bakabula biso tozala na trois provinces divisé pour mieux régner bazo régner bazo divisé binu baza content tout ça yambala oyo c'est fini donc c'est pour vous dire que même bato baza koloba na biso ke binu pasi nili bomona metangu bakangaki bambuta mundu kasavubu na banzenza lando na bakingotolo na babachikama na me bakangata ekolo moko teka ka bakongo bandimaki pasi po ba libere mboka wana bakongo bamonaki pasi po ba libere mboka wana ikolo mususu bazo seka bango boyimi kusala ta tongate sito lobela yango bayena Brussels awa bayebisi bango ndeko na bino moko mukongo si bakanga ye nani wana Lumumba pole siko tozoko cite histoire fo histoire ba leki na biso na bana na biso fo ba yeba yango
Eza mbuta mundu kasavubu mutasenga kike soki Lumumba zali awa na table ronde te antuka makambuana ngana zakuna na kati te na lingo yoka yango na matoi na ngate ba mususu ba wazalaki wana tika kaka soto zuye ende panansi bongo to libereye alobi ikeleve Lumumba awa. Soki za ya solo, soki za lukuta, me antuko ba yebisa ki bango ke Lumumba makambuana sali za makambuwa kuna polare po wazalaki kusala marketing ya polare kukabula ba masanga ba mbonge zanga kisi na lubaki yango deja ba manka ba mindele ba kanisa kike ye mutali yaki mbongo wana lobi kasa vuvuvo beto ntoto tunaloma mbongo zine sutofuta zo me kiza alo pourquoi batu bako kanisa ke biso tuza ba separatiste kwa nini ba lubaka yango te yango wana biso moko batu tubanda makambo independence lukula si to tele milipi makama federalist mewana toko zonga li susu simate boko zonga pe li susu simate mutu moko pe akozo toko zonga li susu simate jusqu'à ce que to obtenir oyo mwanansimi a tele mili azoko kufela ngana kenaki na makala deux fois tango azalaki kuna tango na bimima ya misu ekitinga ya makolonio se vimbi me alobi na ngai koyoke langa mawate parce que ngai tanke na zoko loba mutu moko te akoki kobinila amatine na mutu ya mukonga zo bina na ye jamais mutasita mata ba responsabilité oyo ndimi futala ye na boloko ndenga akomaki encore awutaki deja ndenge ba lobaka bazaki deja na bato bakendaka kosambela na ba qu'est-ce qu'on dit na bon ba bazaki na karena bazaki ha na karem voilà merci bazaki na karem ta ba uti na karem kaka balingi ba panjana na bangwale batini li bango basoda 3 semaines mobimba na biloko ane donc le courant bakati mai bakati 350 personnes bazaki kuna na bana mike ku biloko kulia donc tango bazuyi wa il était déjà fatigué ba memi na boloko tout ça pour na ko défendre mabele ya Congo central pe pour na ko défendre peuple congolais parce que tango to lobaki awa les 7 biso nyonso to kitana balabala pour na ko bengana régime o ezan en place ya Joseph Kabila wana ezalaki pour na batu nyonso ezalaki pour na ka ba Congo te mais batu mususu o basala ka ba théâtre na bango lomoko mona ki makambo basalaki ango ba décrété ba jour morte o ba jour wana batu pe ba kufaka il faut laisser les jours mortes aux morts comme bazala ba tunde ba sala ka ba théâtre en connivence avec les régimes bazo yo kaka ka tetisko bazo ko continuer mais l'avenir nous le dira biso totele manangui to sikama le vunulo au parce que banka ka basika mané déjà benayeto siba ko tusadisa sto loi ka kuna ko tuvui de funu to loi ka vraiment matondo mingi na yibite so ki na répondre na question oyo opposé ngai ou bien omoni lukula na revier yango micro na zo msilio matondo mingi ko sankete mo tulam sozali sikoyo pona nini penza ba oyo misusu to zaine na bango bandeko na biso ba bantu takati na kati na colonie de Congo belge pona nini kaka banyoko la kabiso po lobaki mikole kaki ke ba mosusu bazana bango deja kutu pre bazana ba arme na bango ba kadogo bote na bango na afdel bazonga kuna bazala kuna mais siko bazali ko nyoko la biso soki bango ba yeli na bango makambo na baza deja prepare pe bazali ke ba memo mais bazongo nyoko na biso na likambu nini ezali jalousie ya mbuta ezali jalousie ya pona toalis na biso azali makasi mingi kolega ya bango bien ezali kamunini puisque mboka za na toalis na matondo mingi na kanisi bon on dirait to bandeko devier teme na biso mais ça quand même important na yebisa ki oboye bango baza deja pre mutu mususa lobaki na ngai soki lelo biso to zoko souffrir bakatange eza faute na yo parce que il fallait biso to za deja independence na biso neto keneki yango wana d'abord mutuna na yo ozano na réseau mais fo yebaka yango ke babwa ke la kamabanga kaka na nzete oyo ebimisaka ba mangulu oya kotela po bango bayebi ke biso soko to telemi lukula to telemi boye
batu bako zwa basafu ya kulia na ba mangulu ya kulia pa yebi yangu oyo bazoko kosala jaloji kona hotel mela biso ba Kongo na mwanansemi eza mingi ba minati ya nkutu mabande kona biso ba Kongo ba mususu bazana kati wana ba minati ya nkutu yangu ana tozoko yebi sabango ba vutu kamunzila betu ba woto notoka la mika miambua leki la ba mosi sika mana ba mosi msindusulu kama sumu komevo tambu didime kama sumu omoni okoki ko bonga bunga nzela me okozonga no pena nzela osengi pardon oyena yo bazala na courage nenge oyo biso tozwi fukozala na courage olubite nzela wona zaki ko landa oyo na kanisaki keza malamu me ezana ngo boye okonfesse ozongi na yo na nzela famille na mutu oyo osalaki mabe akolimisa yo yo keko fuka mana sango alimisa yo po osalaki mabe pa mutu non faut que neko senga pardon na mutu o ya salaki yo o salaki mabe yende mutako limbisa yo yango pe sita sali bango pe ba sala yango bazonga na nzela soki olobike yo okokota na bundu ya mayala tendenge na lobaki uzana parti politique na yo mais alors à partir ya parti politique na yo banda ko défendre mabele o ya bakoko na yo ba monela pasi mais soko sali yango te okomi mungizila okomi infiltré okomi ki nati ya nkutu parce que biso tozo loba te ke non biso to kabwane non fédéralisme ezali partout eza mwana nsemi te eza biso bakongo pe avant même biso bakongo renou esalamaka na 1958-59 na Carter oyo eza ko dirige abako bamosusu bazalaki deja na barwa na bango empereur molopwe kuna na katanga bazalaka na president na bango mais biso bakongo nde biso batuto telemelaki unité wana tolobaki après 10 ans soki toyokani te ke bamosusu balingi kaka tokabwana bo lere wana tokoyebisa muta muntu kasavubu bango bakanisaki ke peut-être akosala deux mandats trois mandats be bakokende kaka nobe mais baye kosala coup d'état donc programme wana yaki kusuka na nzela donc soko monike batu mususu bayoka kazwa na biso parce que bayebike biso ba Kongo soko toyokani bato bazalaka ba feneyan kaka koyako yiba bambongo ya batu ne bangonde batu balingi kolinga tokene na fédéralisme te bango wana ba mingizila les envahisseurs bazo buma biso na ba Kongo kuna batu bazo lo bakaka bakamwa libi bongo batu bazo buma kuna na kato na ba Kongo kuna batu bazo buma kuna na est kuna ezaka kandenge moko te soko tali ndenge bakataka bango ba mitu pourquoi ba monde mobimba ba tele makate pourquoi batu to monaki na gisasa wana ba ko lo bangana za musicien ngana sale boy ngana sale boy mais pourquoi ba temi la kama kamo ezana kata ndako na binote pourquoi yo lingo loba oza africain bazo boma batu na kata ndako na yo hotel mila bangote ozo na hotel mila ka batu oyo bazako na musika okutuba mususu oyebite non moi je pense que mutuna na yo eza ya munene mingi me babanga kabiso ba Kongo ba yebike luba mu Kongo soki ba yokani kaka ba telemene likambo ba komakati na suka nyonso wana bazo sala eza intimidation bazo ko intimider biso me lere wana intimidation wana si eleki deja tokozonga lisusu simate parce que ozana bango esika moko tango bakozwa yo bakomi kukanisela yo bakomi kubanzela yo ozali susu tuwana te tango baba nako decide esili makambu wana ya kinati ya nkutu siko biso ba Kongo foto za la mika membwa leki la ba musi sika mana ba musi unu ngene kiesi ka kingi paske mulana zi video zankaka zolo bezi tatu na lendi beta yandika vuvele deja mambo mambo takasa vuvu ma independance ma kuntula ero nasionale mu Kikongo wangani na kulukamba bo buke na vo nkosi ya nkendo sita nsoni zeno tela mane pembeni ya nkosi ya mbakala bankaka sibalanda kwa baba na landa sibalanda kwa siba telema mweni donke na banzi soko munike balinga kabiso te paske yo zalima yele ba mususu bazalaka komplekse soki nazama yele na memi mutu oyo pa mukunzi mukunzi ako linga ye ako découvrir ye bako pesa ye pouvoir ngata mususu na kozala te ba mususu bazaka na complexe ya ndenge wana meme na ba misala omoni oro biso batu toleka na ba ekipe ya football je disais toujours na ba joueur ya vita soki muninga no atibi azana position malamu pesa ye balle
parce que son équipe est gagnée. Eza esengo ya biso nyonso. Eza esengo pe na bato oyo ba musulu ba ye na makolo a foti tike na ye a zozana tike te a ye na makolo a ye kokota kaka stade na fimwa tike na ye me a kozonga makolo me tango ekipe ne gagne a koyeba lisusu te ke a yaki na makolo. C'est comme ça il faut tous alaka mike mambwa leke la ba musi sike mna ba musi. Nous devons défendre notre cause derrière Nemoa Nansemi comme ça. Tango toko gagner bitumba wana mutu awuta ki meme na Selemba na makolo mutu awuta ki meme na Kazangulu na makolo omona kozonga nena makolo na esengo wana tozana leader mususu te fo yeba yango ke epa ezo ko sala ata bozana ye camarade ata bolala kanembeto moko mais mukolo mususu tango bakopesa ye ki bokonzi oya ko sutuka kaka si akende ki deja mukolo politicien moko na na Belgique Moro, ministre d'État. Aïbsaki Bisso, Abibino ba Congolais, vous en dengue, moi je me suis bâti contre Mobutu pour tout faire de protéger Ngunza Karlibo Nazakula la Panangaï. Autant on a commencé na Belgique, Nazaka Nogutal Lekuna. Mais Mokolo Azoa qui nomination ya Mobutu, Azongi Kagana Moussala, aïe Mokuta chambre za vide. Bon, yakanisa yiki a keotala ba, bon, Azaki a même Mokola yotala batunaye. Deux, trois jours, Ayoka kaka Orona Sekwei na Kinshasa, a Karlibonde, ministre des Affaires étrangères. Cela veut dire quoi? Culture wana, ezana batwe belé, ba Congolais, surtout ba koto tika makambuana. Soko zana mutu bozoko vana na ye, yo zui espace parce que ndeko na yo, a zui musala. Yebisa ata moninga wo bozalaki na yeke moshere, ngayi lobi nazo kende parce que grand frère na ngayi, leki na ngayi, noko na ngayi, abengi ngana kende kuzala musala. Memba ndeko na biso basala kangote. Mingi basala kangote koyoka kaka siya kamati valizi na ya kangi ya kei. Nango wana ndeko na ngayi na yebite so isi na repondre na mutuna na yume. Eza ndeko banga. Sala kabango ezo sala bango me batu mususu bango nyonso te batu mususu babandiko sepela na ndenge longi a Kongo songi anzila guide éclairé azoko éclairé batu nyonso aligné dans chaque province pe bazala na ba leader ba telema o ba wela mabele na bango so okena ki sasa ndeko na ngai o yokela bandeko na biso bakutaka na Equateur mawa kote ya nani wana ya baramoto wana ba yeko tunga banda kuwana bazoko ya parce que na Equateur ekufi bazoko vana na kingabwa banda ko ya basake okumuna otsoki ba invite ka batu kuna te metala quartier nyon so wana sika ezaki ona tranion so batundi wana bona nini eza foti na bango te eza foti ya bande ko na bango ba leader na bango bazoko zwa mbongo mbuto apesi bango ba mbongo ba yibi ba mbongo oli ba kino tunga mbanda ka basala ba reprendre ata même bilanga oyo ba mindele batika ba flama rien batiki yango ezoko kufa na ba cafe nyon so koma ba nzete minene baliga kisasa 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 mena bande ko na bango pe musale ezati ba bandi ko na bango na kisasa place ya kulaya sabungu zate babano kulea kulala na bandako ya basaki meba yuwa kana bango sonite mayuwa kana bango sonite ba lideri na bango yanguwana ne biso nde mwana nsemi nkosi ya mbaka la kake bivo nono biso toko kiko linga makambu wana te ilifoto wela mabele wana tokende na regime parlementaire na regime federalisme pour que un président qui soit à la tête de ce pays, un président qui règne mais qui ne gouverne pas ndenge moko na bambuko otozali matondo mingi na zongi silio mikro matondo mingi neza onso za tuka Kongo mutango za si to sito yim to comprendre que toi d'ici zeto pour moi eto ne mwanda nsemi yandi toi d'ici yende mtazali vrai leader oya zali bongo ko pesa biso makanisi oya zali ko koma yango na kata mikanda on a zali na yango awa et puis oyo de tanga l'air nyonso na mukanda na ye na page 14 ya l'idéal de Bundu de Mayala l'idéal de BDM na deuxième paragraphe a commis que il existe deux sortes de politiques sur cette planète Terre. La première, la politique éclairée, la sage politique, la politique divine qui est consacrée au bien du plus grand nombre et respectueuse des lois de la nature qui sont l'expression de la volonté du Seigneur à Congo dans la création dans l'univers. Et la deuxième, la folle politique, autrement dit la politique de l'homme déchu qui est toujours guidée par l'égoïsme individuel,
ou national. C'est la politique des intrigues, des coups, des coups bas, du désordre organisé. C'est ça ce que nous ne voulons pas. Il y a un peu de l'ingaté, il y a un peu de l'ingaté, quelle est la politique que nous devons faire et à combien on a Mukanda ou à l'ingazoa, à la plus, à quoi il y a à rejoindre l'idéal, il y a BDM, à quoi il y a à la Mpuku. Mais ceux qui ont l'ingo yeba, tout le monde qui s'en a bien oignon, ce boya qui rejoint le BDM, pour pouvoir comprendre l'idéal, il y a Bundu, il y a Mayala, pour comprendre yango, pour tout le monde qui s'en a na et loko oyon toa disieto, mfumueto, sungyanzila, même avant ban kosi, azali komima, ba yon so. Alors, kalamingi teto, komana biso na suka, Nazali ko passé encore na pesa 5 minutes na montonyon so azali na kati studio na bandi bongo e pay na bandaki na mbuta na biso kinsala na si ko pesa yo 5 minutes na yo o kunyenye tuzu ko lebe so de kamuya toi d'ici na biso ya bundu ya mayala matondo mingi mbuta matondo na ko pesa ngai maloba vraiment biso za kitoko me kaka ndenge na loba kino ne bandele ke si yo yaki nango ezali approprié te na minute yo parce que to lobi eloko moko te makambo tikali mingi mais que to zali awa to ko loba mingi vraiment si za munene mingi senga kibiloko ebele ebele totiki oyo ko bomba to bombi me na ko sitsa kana ko compléter mbuta biso mbuta nsoni zetu na motuna yotu na kie ke batu balobi longa za wapi bitumba yangoyo na nkinga kati bazomona yete ya bungi ya komi invisible na bakisaka ka mbutansoni zetu oe tika ito kutala kumikonezo ya posisi efetumale sisi za mnene makawa yosenga batamiki mbuta langayi tomonya ta Gandhi, Gandhi za ki prêtre mbuta ba ayo madu akima ki kutwa ayo boma na Angleterre ne seul mandat za ki prêtre akima ki ayo na Angleterre De Gaulle za ki prêtre ma akima ki se retrouve na Algérie mais a libéré ki pemboka ne mwana se ba kimite akende soki na ba continent étranger azaka ka na continent na ye na mboka na ye pas au colo pas au coyo kayé c'est pour vous dire que ba o ba lukao ne mwana se ba sa neti ne mwana se non ne mwana se ba za na terre pas au kubunda pe ba action zo komona na do ba mbuta ba ye ba ngo ke non ne mwana se est vivant et il est sur terrain il agit en tant que leader présent donc mwana se mi a palanganité mwana se mi a abandonné combattre bundu nyama yala ezali présent ndei ka dauto kuba nous sommes pas un parti puissant. Nous ne sommes pas un parti, et nous ne sommes pas un parti fort. Parce que la force demande l'union comme IDPS, les alliances comme Pareco. Nous, nous sommes alliés de personnes. Mais nous sommes capables d'être 14, de frapper 15 personnes. Tout le monde a une démonstration. Et ceux qui vont rejoindre Bisso, tout ça la plus que ça. Mais beaucoup là, tout ça, nous côté Moussousou, bah initié côté Moussousou, bah ignorant, nous sommes pas Kokota. Nous avons répondu à la question Moussousou au na Libye. Batuni na Libye kuna ndenge nini longi ayokali te makambu ya Libye effectivement c'est pour vous confirmer davantage que nous sommes un parti puissant extraterritorial même nous sommes pas seulement au Congo nous sommes au-delà de nos frontières pour le bonheur même de l'humanité une partie de l'humanité de l'Afrique parce que tout bien tu dis panafricanisme d'avant-garde c'est tout à fait normal ce qui se passe dans Libye ba lukan longi. Mais oui, tu plaides pour la race noire. Voilà, la race noire, elle est revendue. Où êtes-vous? C'est une question légitime. C'est une question légitime. Qu'on pose la question à Bundu de Mayala, à Longa Kongo, on est mon ami, mais tu es où? Mais voilà l'Afrique. Parce que Bundu de Mayala, ils allaient partir africanisme d'avant-garde. Ce n'est pas seulement le Congo central. Moi, j'accorde le Congo dans son ensemble. Mais au-delà même des frontières. Fumukimba, on va combattre au-delà. Il y a frontière. C'est tout à fait normal, Mbuta. Na Libi Batuna, Longa Congo, à l'obinini. Mais Batunia, on a battu sous soutien. Mais pourquoi Batunia, on a démocrate, on a socialiste, on a état de droit. Batunia, on a moto, obino, bolubike, non, il y a sa tribaliste. Mais tribune, il y a une Libye. Voilà, il faut davantage. Donc, les arguments qui prouvent que nous sommes puissants et nous sommes un parti politique d'avenir. Parce que nous allons même au-delà des frontières. Qu'en Angola, qu'en est à Brazzaville. Vous trouverez Bundia Congo, Bundia Mayal, l'idéologie de Nemo Nassim, comment, na Jamaïque, Kuna. Talaba, comme France, c'est pas. N'est-ce que Toka, na pays, Afrique du Nord, c'est pas Nemo Nassim. C'est l'idéologie qui est là. Talaba, au bazar, initié le coup de Bata Bundia Congo, Bata Bundia Mayal, na Afrique du Nord.
Mais ce n'est pas là. Mais c'est pour vous dire que l'idéologie est partout. Donc nous sommes dans une bonne voie. Les Congolais vraiment vont rejoindre. Et ça, c'est comme Congo. Et ça, c'est comme Congo. Et ça, c'est comme le Congo, en Afrique. On va te faire la Libye, on va pas congoter. T'as la bocholi, t'as la humiliation. Motomoui n'a commis côté comme un lissou. Vraiment, qui s'attendait à ça? Mais n'est-ce pas le bagabi, l'on connaît Moutanangaï. Qu'un jour, je crée qu'il y ait une génocide générale, un génocide généralisé dans le Congo central. Mais ils écoutent dans le Congo central, tout le monde y a encore une partie de génocide dans le Congo central. Mais génocide généralisé dans la Libye. Bah, bateau, ils ont coupé ya, mi bembe na ba mai. Bateau, ils ont coupé comme un, na ba na mo Congo, maman na mo na ba tekiye. Ciel ouvert, un robinet ouvert dans le 21e siècle, sous le soleil. Mais, ne m'en sais pas, le babiloko, yo, a zo bangelango, a bangelakango déjà, et ça, au-delà de la frontière, Moutanangaï. Donc, c'est tout à fait normal, n'a rien qu'à compléter, Moutouna yo, tout n'a qu'à Moutan, si t'en as l'anio avec Bokebi. N'a rien à compléter, à l'obi qui toko, n'a rien qu'à compléter, wana, ma kabose, bela kolobana yo, Moutouna yo, que si j'ai eu un angouza mounene trop, c'est qui un leader. Mais peut-être que les gens qui sont belés, ils sont belés. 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 Ils bon on a tenu tout ça parce que tout le temps dans les sujets tout le sous bombote. Donc janvier tout honorer mbuta na biso kasavubu vraiment bobonga makana bino bambuta partout bozali tous à la liboke et belé na France. Et ça message mbuta ki sala mbuta masamba ou ezali bongo chargé à propagande et politique tout tous la nomination zo ko ya to kusami kumba ba responsabilité biso moko et to kusami kumba oti na suka. Mateo Domingue Mbutanangaï, vraiment, Boya et Belé na France, Kobanda, 1er janvier, Toko Pesabino, 4 janvier, Toko Salapé, Toko Intronise Mbutanabiso, Kasavubu, Toko Luba, Oto Zanango, Toko Bimisabi Kanda, Obiso Tuzanango. Et puis, Bino Pebo Luka Kapo, Mikanda, Imisa, Toko Luka, Aba Mbuta, Bolimise Bunenga Kanyo Maloba Mouke Mbuta, Tozo Luka Mukanda, Obino Pebo Luka, Oya 30 juin, Tango Mbuta Kasavubu, Kende, Kiba Sina, Kina Ba Belge, Mokanda Wana, Ezra Kipa Papa Nyangenda, Metango Ba Belge, Saki, Na Equateur, Pa Mbuta Piégeye, Atilie Poison, Mokanda Na Mbuta Tumba Yango, et puis Mbuta Kufaka Na Poison, mais à Kena Kufa Na Belgique, Na Avio Asibe, Boibi Masolo, Toko Tango Sima, Mokanda Yemi Bale, O Israël qui réunit Salamaki na Sante Église Kimbangiste pendant 7 jours avec représentant à Congo Isaki Mobutu, représentant à Congo Sante Isaki Mbuta Tomaka, parce que Mbuta Kasavubu Kufa qui déjà, n'a représentant à Belgique Isaki Yemokorwa, à qui n'a qui délégué na ye. Bah, m'indèle ban Mikandawana. Y'a que indépendance Isaki na 1970. Tolobite Soki ni me, Mikanda on est en Tina Bande Kotosa, n'a pas m'indèle, Azali Moto ya Mikanda. Bituma Oyo, Mikanda Pezali, Bokoko Pezali. Y'a monde tout Sengi, Bolukaka, Mikanda, Naba Wenze Oyo, Baba, Yalibanda, Botalaka Mikanda ya Kongo, Belu Mona Mundia Oteka Modero. Mais ça tire pour na yo, zoa yango nbuta. Mais quand tu bandi ko zoa moko, to yebinde to kotambula, suki ngonga ikuki. Matondo mingi mbuta. Matondo mingi mbuta kinsala, to lokimba ngona mbuta na biso. Mbuta Lutumba Salama to pesio 5 minutes na yo mbuta wa zo maloba. Matondo mbuta, merci mingi na oyo nyoso lubami awa et na ba développement mbuta kinsala ou tiko sala et puis na oyo pe nyoso tu moko na moko alobi et puis na sebele mingi na constance côté tali et détermination oyo mbuta sita azali kolakisa biso concernant et objectif principal oyo ekomi na biso sikoyo likambo etali fédéralisme. Que en tout cas pour que ce soit pas bien tout est non mais faut pas diriger côté na bango en tout cas les alliés capital pourquoi parce que ça fait partie il y a ba combat oyo pour moi dans semi aya qui pour amener pour na biso ba Congo d'abord dans ce sens que tout faut devoir tu soit va qui andu gandi tout ce que nous Congo faisons un leader quand na mabele na ye pour akwa kosunga bandeko na biso na kati ya ba bantu na kati ya Afrique centrale awa ni comme Italie intimati. Parce que ceux qui mon Congo a récupéré ma belle naïeté, il sera pratiquement impossible d'avancer vraiment na ligne de développement à Malam. Donc, bien mon gozo mona, vivre misère ni autre chose dans le lot.
non seulement dans le Congo central, mais dans la RDC Mobimba. Pourquoi? Parce que le pays ouvana, ils ont dit mal gouverné. Donc, manque de bonne gouvernance, et tout ça, la biso passe mingi. Alors, il n'y a que les Mukongo qui pourra le faire. Donc, c'est un fait. Il y a un Tina, tout le monde a besoin surtout, pour moi, dans 5 minutes, le leader, j'ai toujours eu confiance en lui à 100%. Je dis que l'objectif, c'est que le Congo est libéré pour que le Congo soit libéré pour que le Congo au problème, tout ça, c'est un problème qui est très, très sérieux. Donc, il y a un souci. Pour nous, il y a même une conférence pour l'Italie et Libye. Il n'y a que lui qui peut apporter la meilleure des solutions pour l'Afrique centrale, pour développer Bambou na Bango, selon la communauté na Bango, selon la nation, parce que dans le cas d'Afrique centrale, il y a beaucoup de nations en tant que des peuples au Bazali qui basent ma bien na Bango. Il y a un projet pour tout ça, Makamboy. Donc, il est temps de soutenir. Il est très intéressé parce que maman Banaï peut empêcher même de tout le monde. Mais vraiment, il y a un témoignage moi bien. En tout cas, à la fin, Azali quand même convaincu. Et donc, c'est très important, si quoi, biso ba Congo, tous à la penda, mi kamiamboa, donc, to mettre en pratique, tous à la politique, il y a inclusion, et non pas la politique, il y a exclusion, parce que ceux qui tous à l'île, y'a sangana, Beno ba Congo qui mvuka qui va nan angolo, donc tout ça est fort wana comme ça et tout quoi comme maintenant ma casse pour notre défendre l'intérêt à Congo central parce que libération à Congo central y a une libération y a Afrique centrale y a un peu début y a changement ou européen ça qui en tout cas bah africain bah quoi se retrouver dans quatre bamboka na bango alors que na souka même que tant que ba pesa ki ba promesse na ba koko na biso balobaki même que na lingala moi texte moko moke ba bi na français ba bi que car en vérité dit le Seigneur lorsque les fils du monde des ténèbres arriveront à dévier collectivement le monde du droit chemin, la lumière qui réhabilitera le monde proviendra des Congo d'entité là au temps prévu par le Seigneur lorsque l'étoile de la promesse viendra au Congo central. Donc, mukileza yako beba, mukileza yako yinda, mukileza yako tengama. Alors, pour nous redresser yango, balobi ke so tangue kuki, boko mona bako tinda bongo motinda mi oyo, ako yako sukisa makambu, oba bengi mbotete yansilulu, étoile de la promesse, et kwenye na Congo central, nakata Congo d'entote la. Donc, Congo central, yango yo, mbotete wane zalinani, mfumo mwanda nsemi. Donc, il est temps. Tout ça, le leader, moko ka absolu la nakati ya Kongwana, ezaka ka fumu wanda semi. Parce que yem tout ça la vision, yem tout a go yede biso, pona tout wako s'en sortir, tout se libere. Parce que toi, on a besoin de deuxième indépendance. Une deuxième indépendance qui va permettre, pendant que tout ça la maître économie na biso, tout ça la maître ya politique na biso, tout ça la maître ya science ya na biso, puis tout korupon ko sunga, ma belé. Il y a biso étant la malamu pour na génération future bazala na kinkolo été le kola biso tout na kinkolo ya lelo kinkolo wana donc faut tout kata basima nango tant que koki donc vraiment merci mingi na intervention je salamaki et vraiment na zane singwa mingi et puis na usenga ke botinda biso be moi botanzamba tinda biso moi nino mission oto yokayo kanto to kolza suba ile makasi. Matondo na zonzi no maloba. Matondo mingi buta na biso salama uto le kimbangu pa ya buta na biso ngana po kopesa bongo 5 minutes na yo pona likambu oyo to sidi korbalelo
puisque Ngonga ezali kokende matona maloboka toli kokayote alors tokelo mbango epa ya mbutana biso Riva Paulo mbuta zo malobo mbutanzo la meso na moni kokose ezali okoyikoyo kanate tokene mbango toki kopesa bongo maloba epa ya mbutana biso maleme mopya po tokene kosukisa epa ya nkosi anketo mbuta sitasoni zenu mbuta maleme mopya maloboka Matondo mbuta sunda kokisa nsuma loba pona ko pesa mo maloba ya yesuka na émission ya pokwa lelo ezo concerné toalisi donc leader to reconnaître na façon nini et puis chion na action na yé bref na manzi ba mbuta ici présent dans plateau ba lobi ya mingi mbuta sita nsuenze nkosi anketo atesi biso pe ba ma point de vue moi mingi alors ce que j'aurais pu pour baki ça na suka pour le hôtel ça gaga bambou te veille besoin de ça pour aller que na zamba moko bukongo na moko ils ont été sobre nous fin de nous aussi quand vous l'invitez on a un coup ciseau les coups donc leader ça gaga moko mais sika yazani leader en kanda leader en kanda ça gaga moko ndoli si wakanda ça gaga moko nesika yazani kuna nkaka. C'est le seul qui nous représente là-bas, dans Boko Haram. C'est le seul à nous représenter. Par contre, nous, on a commandé un tout là. Nakatia RDC1. C'est le seul. Ah, on a fait un peu de temps. Tu vois, il y a un mot. Il y a un leader Moko. Il y a un Moko au fond. Si Matine et Bissot, les alliés, ils ont été si tant sonisé, nous, pour les alliés, on a fait un peu de temps. Il y a une mission. Il y a un peu de tout moment, pour Kondolo, nous allons être dans le même pour ma mama kagama lindaba nga mtu mina mpanga. Oyo mfumo ya simi ya tindi. Tuyo bubo yiko tosa ye. Oyo yosu binu mbukusala. Eza muna valeo. Eza muna valeo mungote. Po mfinda yi monsika mleni tonga nga kwa sizoliko. Mtualisa za gara mwoko. Oyo isengi binu mbukulanda. Ye wanande mtu mbukulanda. Alo mbuta. Nazana kongodito mwoko wa na kukonseye bandiko. Na kukonseye bisho yosu tu. Tuzana posibite wana ya kutanga kongodito yo. Kongodito 16 septembre. Zana kipungo. Kaka komi. Vous l'avez nous carantoili si vous m'aussi. Vous l'avez nous carantoili si vous m'aussi. Nambo bakuna, nti a Congo il y a des cas. Et nous qui en plus, informe, c'est ainsi dans une zone nous cas. Voilà un bout de bail là, la bande dit, ah ouais, il y en a sous ça, mais c'est voilà parce que photo tika, on gagne, oh ils ont tiré sur justement ils ont même mis sur na passe zo ko maintenir mission na passe ko dia kwata ba mantsa ka ba mantsa na mutiko ni mas na suksa wa muta iza na phrase na iza na mode de vie tout ça on a ta bunja ko mu tali TSV boni tout mama sala bulsa tout mama veut dire tout ça mon conzi et si vous aussi mon côté, vous avez aussi mon côté. Ils ont une valeur à mon côté. Ils ont une valeur à mon côté. Ça là, parce que Balobi, qui s'est dit, c'est un homme qui a été fait. Il y a un homme qui a été fait. Biso na logique na biso na nenga ka tuti biso lo indiqué ya ka dia ndudi lo si la ba kifuma mais ndiko a biso ka dia ndudi aka boite on musika c'est qui ndiko na notion biso de l'entier ko vous alors voilà ngai na banzi na suki awa ba mute ba ya en tout cas c'était un plaisir comme d'habitude de repartager et puis voilà, nous avons voté, comme nous avons, et puis Mbalassi. Matondo Mbuta, nous sommes. Matondo Mingi, Mbuta, Walemba Mompia, tout le Kimo Mango, et Paya Mbuta Nabiso, Kosianke, Mbuta Sita, Sonizeno, pour clôturer Bongo, au Pesabiso, aux Alenango, et Nasuka, pour être. Tika ko pesebo maloba epai ya avantana rotanga le BDM c'est quoi après to ya ko pesa maloba na mbutana biso na kati na studio mbutanzambi poti la biso okukaleke la omakongo mbutasita sonizeno maloba mbokani merci mingi matondo mingi yenge na waonso no watukele
Muki kongolo bakama ngavo lembo musika usukula nga nitwa mvimbako merci na oyo representant des joueurs a otiko olimbo la bino maître Kinsala ngai bo na monaki ke makamu ya mwana nsemi ndenge batunaki nga makamu ya libiwana ah mais uye ko nyulula yango. Vous avez raison que nous avons aussi à l'équipe déjà à la frontière. Yangoana batuni batumusu soutenir le lobby car il y a lobby tepo na nini mais le coup là yo lobby vous allez quand même un peu bouche autorisé donc batu nous sur base au lobby kuna au bazar na ba responsable tant on besoin au lobby vous avez bouche autorisé parce que musapi moko et sur la carrière lambate donc je crois que teme ya biso ya mukolo ya lelo yango kaka na lingi koyebisa bino ke du moins leader na biso biso nyonso ne mwana nsemi meme kuto osumbi bangombe ebele na kati ya lupangu me batiaka kaka mobali moko kuna na kati ya bangombe moko kaka sobo tie mibale babandi kobunda meme banyama donc biso nyonso foto zala derrière mwana nsemi pour que akomi sa biso et sika biso to lingi kokoma a libere biso yango wana biso toza na chance nga na za na chance bino boza na chance po boza na leader oyo akomi omoni na tunaki awa mutu ayebani mode mobimba o chaque seconde batu bazotanga ye me mutu moko te alobi na nga ke no nga na za na papie moko akoma na za na yango ngai na koki kopesa bino ata papie moko te epanga na wuti ke voilà eza kaka ba constitution na babenga konini ba statut na oyo tusa yango wana na zula ki bino exemple ya premier universitaire ndeko na biso professeur Nkanza Toma atikali ko komante Alexa kinga ba manuscrit je crois banaki ko kobanga mais vraiment muta muntu hein na age aux aller to comme déjà na ba 5h biso nyonso bo lere nini ba ko corriger yango lere nini ba ko imprimer yango etikala ndenge wana na kene tango ba ko fungula ndaku kwa lobaki na ngai so na zongi te oya ko zwa manuscrit wana opesa pa ya professeur Wamba da Wamba na kenda pe kuna ba bwaka yango kaka donc nga na kanisi ke toza na chance munene oyo bakoko na nzamba tindeli biso lokola mutu lokola ne mwana nsemi oyo azali na bakonaissance oyo aza nango azoko transmettre yango na bajene pe andimi akufa mpona kodefendre mabele na biso po ezala libere tozala bomoko tosimba ye tozala sima na ye oyo akosenga biso tose mobilize mpona mabele na biso yango wana ndenge maître Asengi représentant des joueurs en France que mutuna mutu o ayebi wakutani na mwa document historique oyo kokiko pesa biso nenga lobike mundele za problème ya kokoma parce que oyo peto ko sala na Paris ezali vraiment document moko historique wa beto mosi mpe ton sa valoriser ba beto mosi mpe to kubasa valoriser ba na mpe bana kala yezu photo za ba leader boba wonso no baba kanga mu compte indépendance ba natazo kuna pour que yakala net document à référence vraiment matondo mingi mutu na ba responsabilité o azui ya bedem asalango na motema moko na pouvoir o ya kosala pour que to ke ne liboso muni parce que makambo o ne mwana nsemi a komi o ya koma c'est o kaka na yebi o en fait na yoki mais auto yokite na yebite donc na kanisi tozala esika moko otika ba mesententes tozala bomoko mika membwa leki la ba musi sika mana ba musi plus rien ne sera comme avant rien qui peut nous faire reculer nous ne devons plus encore être ba porteurs de mallette totika makamwe konataka binkuti ba nkutu za bantu to yambula na tazabe to musi to kulanto to eto ndo ntoto vokulu ndo zolo esala bilanga biyandi wole esala bilanga biyandi etala kutu metre yandi kakama nga muta honorable mwana nseme vo yandi vo menikula bakongo kuna nkundi kwani kakuna vwanda bansadila nzwandi ya nzonzambi kasambi langa je pense que netuba wonso no okala liboke moko pour que oyo zoko luka tozala lokola ba
mutana biso oya kalaba sengaka independence bazala ki elongo bazwa ki pe yango biso pe tozala ndenge wana vraiment matondo mingi yenge ba wonso no bakutu lembi nzame mpungu tulendo kakale ebeno kakutusaku muna basi muntu kadi atasinza kitoluka bu pouvoir yo yiba mpeni ke mwana nsemi yo yikulu sidi pe transmettre kaya mono kome ya beno kadi lembo mosika sukulanga nleleko matondo mingi to kumipenda bongo na suka emission na biso to zubi bongo likambu ya ntwa disi tuzali ko benga bantu ka Kongo nyonso bosi okota na kati na BDM. Le BDM c'est quoi? La réponse est simple. Le BDM na otanga yango na page numéro 15 na buku oye écrit par l'idéal du BDM, première partie, page numéro 15. La réponse, Patouni Motuna, le BDM c'est quoi? Le BDM, Bundu de Mayala, est un parti politique qui tire son nom de la culture négo-africaine. L'idéologie du BDM est puisée dans l'esprit communautaire africain. Le BDM est le parti de la renaissance de l'espace d'Intimanti, de la renaissance africaine. Le BDM est un parti panafricaniste d'avant-garde dans l'espace d'Intimanti. Le logo de la RDC est une tête de léopard, la lance, l'ivoire et de palme, tandis que le drapeau de la RDC est bleu, jaune, rouge, plus une étoile. Tu as compris? Point d'interrogation. Le logo de BDM est un triangle jaune inscrit dans un cercle vert, tandis que le drapeau de BDM est un tissu blanc au centre duquel se trouve un aigle royal entouré de trois cercles. Bleu, la conscience, jaune, la science et rouge, la volonté politique. Voilà, Tokumi Bongo Nasuka, voilà ce qui est BDM. Balani nyonso, tuzali na ntwadi simoko, ekombo na ye, ne vwa, ne mwanda nsemi, ne makandala, bikabe tuza onso tutu landa ntwadi sieto, e bikabe so onso ntusala, mambu ba onso non ntwadi sinabiso azali kotinda. Alors, soki na komi bongo, malobananga ye suki na wana, Kongo, imuna Kongo, tona mbele, Kongo, imuna Kongo. Matondo, mbota na bino mingi. Soma Kongo, tuluka kunzundi na te kumamba, luangule mamula zamba. Nempanzu ya yanzika ya lama kwa makuku matatu malame Kongo okukale kela oma Kongo Kongo ya tusisi la bakulu Kongo tanika baswe mbasi Kongo, imuna Kongo, kenzo ka Kongo, wa kenzo lenza, sala wayala, wayala sala, vantanu, kamutiko, tobola kosi, tobola Oh.